Nkumbi etata mwana mpe elimu santo. Kimbangiso ye. Kimbangiso oye. Kimbangiso oye. Nkumbi etata mwana mpe elimu santo. Ba mama ba tata. Soko to sitoki ndenge papa secrétaire général asi alubi na ba discours oyo ya français na oyo maluba malongwi na papa secrétaire d'état à l'intérieur na maoyo malongwi esika tata gouverneur ya solo vision so tuzalia wa tokoko kulubete mawa mazali na bisu kasi mawate mawa na bisu ezali mpanatina na musuni kukabwana na musuni na mulimu ekutika kavid naza kutala ka foto ya papa kulutu ndenge na sina lubaki na bino mokoloyo nzuto yaki ya solo papa kulutu azalaka na bisu tata pamate ye mutabokoli bisu musika te ya zalaki solo tata ate ibisu ndenge kukaki pwate tola na matambi ya papa ndenge mango masima kandisini nzambe masalami nzutu na mulimu mikabwani leloyo toko kulube te izada bisu pasi pamate ndenge azalaka conseiller na bisu tata na bisu lelo conseiller asi akei na musuni kasi na mulimu azali tata lelo akei na musuni kasi na mulimu azali donc bakimbangise tango oyo totambula ndenge nazala kusenga na bino bolingo ya makasi pamba te likambo na bisu ekumi tres proche nakanisi soko naza kutinda bino bolingo soko bolingo bozali te tokosala likambo ya kitoko te me soko tozali na bolingo tozali bana na mibeko tozali bana na misala nakanisi maso makozala na bisu mposa tokozwa yango na badiskuri pesi bakonje na bisu ya solo namoni ete ezali ntango nzambe akanisaka ete maluba wana mabima eye pesi ngai lisusu makasi eye pesi bino nyonso tope makasi papa na 1921 ntango balingaki nde bakanga yawa ntango wana pe amonaki nde ntango naye esikuki liloba apesaki na bato nyonso tu bayaki awa nkamba itunaki na bato me likambo alobaki na bato batata bamama ntango na ngai esi ekuki bakoya kokanga ngai kasi pardon na boyi nde mutu asala matata nde mutu aresproke makambo oyo bakusala bango obien atika mpamba te babeti ngai pengana beta wana na boyi soko mutu azali na kobanga malamu nde akende amikimi na ntango oyo banguni abakomi nanu te pamba te yezo ateyaka bisu la pe yezo apesaka bisu nzila ete nde tobunda donc mutu yonso to aza na nzala wana ya kobunda abima ya solo baoyo bazalaki na kobanga bakimaki kasi bamusuzu batikalaka bato wana babetamaka tata moko na ntina na nkanda akamataka brike abetaki soda
Puta wana zoka kisoda bunduki eleli. Banda tangu wana mwana azala kina mokongo wakufaki. Papa sepela kani yangote. Donc bisu tozali la non violence na kati na mitima na bisu na kati na bujari na bisu yonso tu malamu neto za la non violent toko zwale loko ya mutute toko finga mwana mukete toko finga mukulote toko kanala kuyeba biloka batute toko swani sabatute totika na discipline wana Yesu ntangu bakanda kokangaye ya solo Pedro ya Saraki mwando kinoki tangu amane ndeba kangi Yesu ye pe akamataka ndenge tusitu yibile yango mbele na ya kataka lito ya Markus kasi Yesu asepela kite ndenge pe papa sepela kite tangu babeta kidibanga papa pesaka mtu wana itumbo alingaka kuzika moto kasi tata zali ndenge mususu alimbisaka ye donc Yesu asepela kitende Petro akatali to ya muninga akamateli to yango ajungisi yango donc la non violence mbeko wana bisu tozali bato kutia mubulute ezali mukili mwabisu ezali mukili ya bapa yate meme ba uyo bazalaka na poto bana bisu bakimbangisi bazali na Londres bazali na Belgique bazali na France bazali na Angleterre pardon na Espagne bazali na Portugal bazali na Canada bazali na États-Unis l'Allemagne tout le pays d'Europe ya sori nguma na bisu tungami kasi tozali ko prêcher bango la non violence et okupesa kanga isengo soko na tuni na bakonjia Angola ubie bakonjia Kogo ubie Zambi ubie partout bana papa bazali boni kutambula ya bakembangiste na kooka ka bakonjiwana bakupesa kanga isengo ah soko zala kabinu kaka vraiment de tuzali na bisu ndala pe Le lubawana ekosepelesa kangai abie malamu ndeto maintenir position na biswana toza labatra kuswana samaninga te totambula ndenge papa simo kimbangu alubaki muntu mwindu akukuma mundele batu bapesa ka force interpretation ali kambwana yangwa na papa asalaka tukumisatu na kati na boloko Condamné à mort. Pananini, pana de Lubawana. Lelo, ndengena lubaki yango lobi na bakonji. Secrétaire d'État, c'est-à-dire ministre. Natala gouverneur. Nakamataka exemple à M. Peigné. Pambate ndenge tozalaki na ubi na M. Morel oyo akange papa. Pambate tozalaki na ye longo. Lelo yo, gouverneur azali muntu mwindo. Kimbangiso ye! Esengo yi esengo te. Muntu mwindu akuma gouverneur. Muntu mwindu akuma general. Depuis quand? Pamba te tozali bosomi. Malamu ndeto protege bosomi na bisu. To beneficie bosomi yango. Gouverneur muntu mwindu. Natangu na bisu nenge toke na discours. Ya papa secrétaire général. Papa Kulutu, tango basala ke examen na 1953. Pate bakuma ba agent territorio. Ezala ki mpas. Ezala ki mpas. Premiers agent territorio ya batu mwindu basala ke examen na 1953. Pamba te tango na ngana zali fonctionnaire na gouverneur général. Basala ke examen. Et si mon ango pate bakuma ba administrateur étape bene na moni tata moko Tanzania wa papa Mbambi Pierre et bien pate akuma na grade na ye wana azwaki na ango pension et zala ki passe pamba te azala ki mutu mwindo
kasi leloyo ba gouverneur ba tumwindo. Vraiment ba papa ba mama ngai na kozala ka très obéissant na ko décevoir ba consulter na sika na kuvanda kana munkoto to kozala kana chef de quartier. Chef de quartier wana soko ba pesi mutindo epai na commissaire de zone ye pati akota na lupango na ngai ya kubanga kasi mukolo mususu na bengi ye yo ozali representant ya mokonji oyo azali muyangre na biso tadi ba president na kati na quartier oyo yo de president na biso donc soko kote wate ezali mabe ya livi ba pesi biso ndingi sana na kota na pango na yo tengala livi kota ya solo banda tangu wana bakokota kana rupango na ngai pana nini to la kisa soumission totale na makamba kitoko soko baloni makamba mabe tokoku ndi mate kasi oye kitoko ifo tu ndi ma pa mate papa amonena kimpasi pate toku mabosomi ya wana batatana ba mama bana papa simo kimbangu ya solo lero yo papa kulutu akei ndenga na lubi papa kulutu banda 1933 nazali na ye peni peni papa mfuma mbanza ye papa alubaki na ye te yo okolungwa na mbuka oyo te yo kuteka la sinziri tili wana yo ya solo papa mfuma mbanza depuis 1921 bakangi bisitoke na mbaza ngungu na bujungi na bisi na mbaza ngungu dibela ndenge papa lubilaki ye atikalaka atikali na mama mama kayi le 27 avril 1959 papa mfumbanza atikali etina mokolo malelo ye afwande wa sinzili pamba te papa aponaka ye pati azala sinzili na mboka oyo ya ngwana ba mama na batata vraiment lelo nazali ntango mosusu soko natali foto papa ntango mosusu lokola mawa ntango mosusu lokola bino moko bosibo yibi soko toye tozali esika moko bosibo mibale ondire tozali koswana ondire tozali kobunda na esengo toujours bakonjiyonso basi bayibakane batu mibale soko bakutane bakozalaka na esengo ndenge mosusu bakosekanaka bakolinganaka donc soko natali foto ondire nalingi nalobisa ye ondire mpe ye alingi alobisa nga ye ntango abengi nga nkukulu nga mpe nabengi ebitompo ale totunta na esika wana na esengo ya mabete yangwana bisi nyonso tozala na bolingo tozala bana na mibeko etozala bana na misala epai ya bakonji na biso hier j'avais tout dit à vous autres je ne voudrais vraiment pas vous faire de nouveaux discours puisque vous en avez déjà reçu de la part du secrétaire général et moi hier je vous ai parlé brièvement mais c'était une nécessité à ce que je vous en dise quand même un mot. En suivant vos langages, je suis rassuré que les Kimbanguistes qui ont toujours été marginalisés seront à partir de ce moment bien précis considérés comme de véritables Aïrois. Parce qu'il y a quelque temps, nous étions vraiment négligés. On regrettait beaucoup. Mais grâce au concours du Tout-Puissant, les choses changent et nous sommes sûrs et certains que les autorités peuvent compter sur nous. Les Kimbanguistes ne vous décevront pas. Les vrais Kimbanguistes, j'ai dit. Parce que les Kimbanguistes sont nombreux. Il y en a qui se disent être des Kimbanguistes. Mais par leur comportement, vous aurez toutes les facilités de le distinguer. Nous n'allons pas vous décevoir. C'est notre pays. Nous ne sommes pas à l'étranger. Même si nous sommes à l'étranger, mais les Kimbanguistes qui vivent à l'étranger se comportent dignement. Comme tous nos jeunes qui sont venus de France, de Belgique, de la Hollande, d'Allemagne, d'Angleterre, du Canada. Eh bien, je pense qu'ils se comportent très bien. C'est pour cela que je n'ai pas de reproches à leur faire et surtout de leur initiative. Vraiment, je suis très, très, très content et je vous en félicite. Nous en parlerons quand nous serons à Kinshasa. Sinon, cette délégation
composée de 25 personnes, eh bien, cette délégation peut compter sur nous. Vous avez notre appui total. Et aux membres du gouvernement, à M. le gouverneur et à tous ceux qui ont bien voulu rehausser de leur présence cette cérémonie, je leur suis très reconnaissant et je vous remercie.